Vérité na obimisa oyo boye euti nango epa nani? Epa mutu oyo bakoseli ye makambo. En tout cas, ebele tout bozalaka na poto, bandeko na biso nyonso tout bozalaka wapi, boyebi comportement ya Bellevue. Boyebi comportement ya Bellevue très bien. Mama opesaki carton na yo na motema malamu, bi opesaki carton no lelo esambwisa na bato oyo baza na valeur na mboka na biso, moto azosambwisa ne bie bato bazo respecter lelo bato bakoma kofinga ye. Na moto akoki kosila valeur te, mais na milieu ya TV, na monde oyo ya art oyo ekomi osilisa moto nyonso tu. Mama wana ntango abengi Bellevue, ayesi Bellevue, ah, nazobenga Coquette, fallait natinda ba biloko moko boye, mais Coquette azoyamba ngai te. Mais nayebi te, benga nanu ye bokutana nanu, mpo naza na besoin natinda carton mo mibale, comme ça que yo au devoir bato ya théâtre, Coquette au devoir ba mama veuve na orphelinat. Bino bozotia commentaire na mabe, mais bino bozofinga. Eya na bandeko mosusu baolala te, eh. Bandeko mosusu ezosala bango pasi, bandeko mosusu ezosala bango douleur ndenge ba comédien na bango bazosambwa. Mabe ya Bellevue place wana eza nini? Oh lelo mama leka na direct ke aloba ke Bellevue nayebisaki yo peseyela ngai epa lava, peseyela ngai epa papa Mbata Siala. Mama, mama oyo ozoluka, oyo yo ozoluka na bandeko na biso ya ba comédien eza nini? Ezala otindi eloko na poto na ndako ya Bellevue ekomaka te. Ata otindi bakoli na yo ya ndenge nini ke opesa bana orphelinat na ndako ya Bellevue ekomaka te. Soki eye elekanaka na bureau ya Bellevue. Bellevue abimisi 350 $ na ballon moko. Siko soki ozwi 4 ballons espèce combien? Na frais na ye, na frais ya mutu te. Asombi ba jus, asali ba don na ye ndenge akendaka kosala. Elekanaka epa na ye moko, tomonaka mwana mwasi bato ndenge asalaka mosala na ye. Lelo oyo likolo ya carton oyo nayebi te soki nakoloba bango ndenge nini, nayebi te biloko ezali na kati kuna oyo Bellevue alingi asambwela. En tout cas yaya, botouche mpe botouche te. Merci beaucoup ba abonné nyonso tu ya Nouchka TV officiel. Ba tout balingaka Rémi Kovo d'or na musala na salaka. En tout cas merci beaucoup na bino. Merci beaucoup na ba pays nyonso. Autant na ba pays na moni États-Unis, na moni ba Canada, na moni ba Londres, na moni ba Paris. En tout cas boza ba pays ebele, ba Angola, Lubumbashi, ba Kenya, en tout cas ba mboka ebele pena oyo elandaka Rémi Kovo d'or. Merci beaucoup na bino ba mama, ba papa, ba yaya na ba leki. En tout cas Kovo d'or alingaka bino makasi, nayebi ke bino mpe bolingaka Kovo d'or na mosala asalaka na ba vérité oyo alobaka. Merci beaucoup na Maradona Miss Motema ya Nanusi ya Miss, ye pena ifo napesa ye kaka po talaka partenaire numéro 1 ya Kovo d'or. En tout cas Maradona Miss Motema ya Nanusi ya Miss, napesi yo mbote esika ozali. Merci beaucoup na ba abonné na biso nyonso tu ya Nouchka TV. Bo s'abonner kaka ndenge bozo s'abonner, en tout cas ezosa Kovo d'or bien na ba commentaire na bino, na ba remarque na bino. En tout cas lelo nalamuki na tongo, nalayaki kaka te mpona betela bino masolo ya lokuta, nayaki kaka te mpona loba, non, non, non. Naye mpona bimisa ba vérité oyo mosusu bandeko na biso mpe bayebaki te. Vérité oyo naobimisa oyo boye euti nango epa nani? Epa mutu oyo bakoseli ye makambo. En tout cas tomonaki ke ebandaki makambo ya Coquette, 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 Coquette. Tomoni na kati ya Coquette wana ekomi susu Bellevue, Bellevue, Bellevue. Lelo oyo tomoni lobi ba direct oyo esalamaki epa Marie Laure, bomonaki bato ndenge bafingaki Bellevue, ndenge bakitisaki Bellevue. Tolobaka vérité. Tolobaka vérité. Avant na banda nanu na meka na koloba eloko yango na bandeko na biso ya poto, towelaka nini? Bandeko na biso ya poto na ba comédien bo towelaka nini? Soki ya mabe ezali oyo bandeko na bino basalaka esepelisaka bino te, tosalaka ba émission tosalaka ti, ba film tosalaka. Bobenga commentaire na bino, ata otie na commentaire na film te, mais tia ata commentaire na ba numéro bomonaka wana. Est-ce que ezalaka kaka ke tolekisaka makambo tu na TV ala po bobandi kofinga, bobandi kokitisa? Hein? Bobandi kokitisa bandeko na biso, emoki mosala biso pasi, emoki mosala mabe komona bandeko na biso ya poto bokomi chaque fois émission esalama bobengi, bobandi kofinga, bobandi kofinga. Même tant que bozofingaka biso moko te, bokomi kokota na ba parents na bandeko ya biso bayebaki makambo oyo te. En tout cas vérité oyo naobimisela bino awa eza vérité oyo Bellevue Kandi tosololaki na ye. En tout cas esalaki ye mpasi komona alobi na direct ya Marie Laure, komona direct mama wana asalaki, koyoka oyo mama wana azoloba, en tout cas edérangeaki Bellevue. En tout cas ebele tu bozalaka na poto, bandeko na biso nyonso tu bozalaka wapi, boyebi comportement ya Bellevue. Boyebi comportement ya Bellevue très bien. Babiloko mosusu tosalaka te ke motu moko soki alekani abandi kosambwisa bato soki eze. En fait, nga naofinga te, naoloba naoloba mpenza clair, naoloba mpenza na clair nyonso tu. Eza mpenza kotala yo, kotala mpenza Bela. Est ce que yo okoki kozwa mpenza tana, okoki mpenza koze mpenza koloba te na Bellevue likambo? Ayaya, mpo nini te vango motu nyonso to asili valeur boye? Na moto akoki kosila valeur te, me na milieu ya TV, na monde oyo ya art oyo, ekomi osilisa motu nyonso tu. En tout cas, Bellevue esalaki epasi, esalaki epasi komona mama wana kobuka lokuta epai na ye. En tout cas, dérangeaki même. Imagine ke na bamama oyo bazalaka na Poto, na bandeko mosusu bandeki kodefendre mama wana, me balobi te, ekomi na po ya Bellevue te, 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 te. En tout cas, version naopesa bino awa eza version oyo nazwi yango mpe moto ya libanda te, eya version oyo nazwi yango. Analyse na ngai naosala, ngai aloba yango bi, analyse na ngai nasalaka te mpona sentiment. Bato bolanda, bokotela ngai bavi te, ata ekotisi yango ata 5 ans vie ya pamba, mais peut-être que 5 wana bayoki message Kovodor alobi. Tobandi mpena nde, tobandi mpena na ebandeli ya histoire na biso, ya ebandeli ya sujet na biso tu oyo lelo esali ke Bellevue afingama na buzoba ya makambo yango. Tobandi mpena na ebandeli mpena ya sujet na biso. Pourtant nalobi na ebandeli, na ebandeli mama wana abengaki Coquette, azalaki na besoin atinda bacarton ya biloko epa Coquette. Mama wana ntango abengi Coquette, Coquette azalaki ke lelo ayambi ye, lobi ayambi ye te, lobi kuna ayambi ye te, avant biloko eya na Kinshasa. Mama wana akei, alongwe epa Coquette, ake epa Bellevue. Makambo na oloba na bino eza na okosa te, makambo na oloba na bino eza makambo oyo ya solo na bato oyo abengaki nga. Naokosela, naobakisa mungwa te, naobakisa pilipili te, naza na katikati ya likambo. Nga naobetela bino lisolo oyo lelo esali nga mpasi komona Bellevue afingami na buzoba oyo, na buzoba oyo. En fait, ndenge andimaki yango ebimisi sikoyo Bellevue zoba. Mama wana ntango abengi Bellevue, ayesi Bellevue: "Ah, nazobenga Coquette, fallait natinda babiloko moko boye, mais Coquette azoyamba ngai te, mais nayebi te, benga nanu ye, bokutana nanu, mpo naza na besoin natinda carton mo mibale, comme ça ke yo odevoir bato ya théâtre, Coquette odevoir bamama veve na orphelinat." Bellevue aye kobenga Coquette. Coquette abi: "Ah, Bela, naza na batournage." Basololi mpe ndenge ezalaka, basololi na bango mpe wana. Mama aye kozwa carton, atie na mai, atindi carton. Continue, atindi carton, carton ekomi na Njile, na agence oyo atindelaki bacarton mibale wana. Nayebi te so likambo naoloba na bino nazokosa te. Eza na ebandeli ya histoire ya mama wana, ndenge abandaki na Coquette na Bela la Patrona. Mama ntango atindi carton na ye kuna, carton mpe eye. Ntango carton ya mama wana eye kuna, ekomi kuna na Njile, place ekomaki, mama abengi Coquette: "Coquette, carton déjà eye." Ntango bino bozoloba ke carton eyaki banda janvier, me ndenge nini ewumeli, esali 2 mois? Siko boyoka histoire ya bacarton, ndenge mpe ezwaki temps, ndenge ewumelaki, mpo tozwaka kaka temps ya koganga, tozwaka kaka temps tobandi kofinga koto oyo, tozoyeba te ke likambo yango ebandelaki ndenge nini. Carton ya mama wana ntango eye kuna, mama abandi kobenga Coquette: "Coquette, carton eye, kende kozwa." Coquette ayesi mama na oke kozwa na sisa batournage moko naza nango. Coquette azosala batournage na ye, Coquette azosala batournage na ye. Selon Coquette, ayebaki kaka ke ah, ndenge bato apoto batungisaka biso, aseke boye na boye. Mama abengi Coquette, abengi Coquette, amoni ke Coquette azoki kozwa bacarton te. Mama azongi pa Bela: "Ah, Bela mwana, boni?" "Ayebi ye mama, bacarton bande eyaki." "Ah, eyaki ya mama ya solo wana." Ye basololi mpe na mama, bacarton eyaki, ifo motu moko akende kozwa yango kuna na Njili, boye na boye na boye. Bela ayebisi mama: "Ok, baoke kozwa yango." Bela abengi Coquette: "Coquette, nayoki mama alobi bacarton eye, ifo koki kozwa." "Ok Bela, na oke kozwa, me naza na mosala na nga mobi na osala wana." Carton bande eyaki eza nanu kuna na Njili. Mama azobengaka kaka Bela. Mama akomobenga Bela: "Bia Bela, namoni Coquette ye biso aza na baoccupation ebele, eh. Yo kende te, ezwelanga bacarton wana." Bela azwi chauffeur na ye. Ntango babela na bake Bellevue Kandi oyo bino tu boyebi ye, fio arespectaka yo, nga na olobela nde a lelo. Bela azwi chauffeur na ye, azwi carburant na ye moko. Bellevue azwi carburant na ye, azwi chauffeur na ye, ayebisi: "Kende na Njili, place boye, ezwa bacarton wana." Chauffeur akei, aketi Njili, azwi bacarton wana, aye nango. Babureau ya Bela, bureau biso tu toyebi ke Bellevue azalaka na bureau na ye, mpo moto akolobaka ebongo te. Biso tu toyebi ke Bellevue azalaka na bureau na ye. Ezala otindi eloko na Poto, na ndako ya Bellevue ekomaka te. Ata otindi bakoli na yo ya ndenge nini ke opesa bana orphelinat, na ndako ya Bellevue ekomaka te. Soki eye, elekanaka na bureau ya Bellevue. Bureau ya Bellevue ezalaka privé te, ezalaka privé, eza bureau na ye privé, mais eza bureau oyo tous les comédiens nyonso to azalaka wana, tous les comédiens tout azalaka wana. Un biso ya Kovo ezalaka mo, olekani mpe na bureau, namoni mpe Bela aza wana, ochoquer ye. Bacarton ntango ekomi epa Bela, tomoni mpe, ah, Coquette mpe, Bela mpe abengi ye. Coquette mpe ndenge ayaki, azwi carton, akei. Bela mpe carton atikalaki nango. Mama wana, ntango atindi carton wana epa Bela, epa Bellevue la patrona, alobi bien: "Bellevue, carton wana naza na besoin ke biloko natiaki na kati ezalaki mpona bacomédien, comme ça ke bacomédien, ata mutu moko aya azwa moko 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 moko, esalaka bien mwa symbole." Nayebi te so bozoyokanga makambo nazoloba. Bandeko na biso bolandaka biso, merci beaucoup. Baoyo botiaka commentaire ya mabe, baoyo mpe boza wana, boza wana, oyoki mpe botie no commentaire na yo ya mabe, merci beaucoup. Otielanga commentaire ya mabe na opesi oka merci, otielanga ya malamu, Nzambe apambola yo, mpo eza mosala na ngai naosala. Naza wana teke mpo nakɔtaka na basentiment ya bato ya buzoba te te te. Naza wana mpo navandaka, nalobaka makambo oyo eza na nzela. Oyo lelo Bellevue la patrona akomi kofingama na buzoba yango, yango ngai nde Kovodor navandeli nalobela. Kovodor, Bellevue ayambi carton, azwi carton. Batémoin ya Bellevue ezali, ntango nazoloba nazotia, ntango nazoloba nazotia batémoin ya Bellevue. Batémoin ya Bellevue ezali mama Thérésia, batémoin ya Bellevue ezali papa Sergi, batémoin ya Bellevue ezali papa Alain Mabanda, batémoin ya Bellevue eza papa Tirbo, papa Tirbo, batémoin eza baleya ndaya, bapapa Richard Mokoko. En tout cas, bato baza ebele oyo bakotémoigne. Totikaka kokotisaka bétise, totikaka kopakolaka potopoto na bacomédien, totika. Bandeko na ngai, na oloba totika. Baza bato, baza bato, baza na mitema oyo bino boza nango. Bino bozotia commentaire na mabe, mais bino bozofinga, eya na bandeko mosusu baolala te, eh? Bandeko mosusu ezosala bango pasi, bandeko mosusu ezosala bango douleur ndenge bacomédien na bango bazosambwa. Mais merci beaucoup na bino bato bozosambwisa, merci beaucoup na bino bato bozofinga. Mpo na moment oyo tokopesa bino ka merci, Nzambe apambola bino, abakisela bino lisusu mafinga mosusu, abakisela bino lisusu commentaire ya mabe, abakisela bino lisusu ndenge bozobengaka na badirect, ndenge bozokitisaka bacomédien oyo ya bino. Merci beaucoup. Bela la patronne na Bellevue azwi carton, apasoli na bureau na ye, ayebisi bapapa Richard, ayebisi bacomédien oyo bazalaki wana bi: "Ah, eza na mama moko na Poto wana." Mama alobi na Bellevue ke naza na besoin te ke bofilme, naza na besoin botanga mpe kombo te, mais naza na besoin kaka ke bandeko na ngai bazwa cadeau wana. Na monoko ya mama ye moko, alobi na la patronne na Bellevue, ngai nabengaki la patronne mpo aza la patronne, alobi na la patronne na Bellevue ke mutu moko na bato bapesa, botanga nkombo na ngai te mama, bato bazwa na bango kaka, bazwa kaka, ekosala eloko te. Ata bino moko, ndenge papa Richard Mokoko ayaki, azwi chemise, ifale Bela azwa caméra, atia wana, bafilme. Ndenge Thérèse azwi fantaisie, bazwa wana, batie wana, bafilme quand même. Bandeko na nga, tokokende wapi? Kasi tozokende wapi? Mama, opesaki carton na yo na motema malamu, bi opesaki carton no, lelo esambwisa na bato oyo baza na valeur na mboka na biso. Moto azosambwisa ne bie, bato azorespecte, lelo bato bakóma kofinga ye. Carton yango, mama, yo opesaki yango na eyaki na baambition na yo? Nayebi te so carton wana eyaki na baambition, nayebi te. La patron na pasoli, moto na moto abandi kozwa, moto na moto abandi kozwa, moto na moto abandi kozwa. Baoyo etikalaki eza na bureau, eza na bureau. Mpo nde navandela, naolobela mpe, naolobela mpe na Belleville ya patrona. Il faut nameka no koexpliquer bandeko na biso mosusu, nasisa no histoire. Ba bandeko bazwi carton, etikalaki eza wana. Bellevue mpe mama nde basololaka na mama. En tout cas, bato mpe bazwaki boye boye na boye na boye. Ah ok, problème eza te, eloko elekani bongo. Na ndenge mpe Koketi akendaki, afongoli mpe oyo aye, apesi bato ya liboso, akopesa, apesi ya mibale, na ndenge reste oyo bazwaki te. Na ndenge lelo makambo yango mpe ndenge ekómi boye, bandeko mosusu bazwaki te, batomboki. Ndenge omoni epesi flamme, epesi moto, ekei boye, ezongi boye, bato baza kosala boye boye na boye na boye. Bandeko na ngai, na histoire oyo nabeti, nayebi te mabe ya Bellevie place wana eza nini. Oyo lelo mama aleka na direct ke aloba ke Bellevie, nayebisaki yo, peseyela ngai epa lava, peseyela ngai epa papa Mbata Siala. Mama, mama, oyo ozoluka, oyo yo ozoluka na bandeko na biso ya bacomédie eza nini? Eza nini, mama? Eza nini? Kosunga nanu kutu totia nanu te, tolongola nanu koketi, totia nanu Bela la patrona. Abanda kosunga lelo te. Baanniversaire na ye, tomonaka biso moko akendaka kofêter na bana na bona nde awa. Mwana mwasi ya bato, naza comme témoin na ye nde natelemi mpenza boye. Abimisi 1200 $ kosomba ballon moko eza na 350 $, kosomba 4 ballon. Ntango nazoba mpena, tomekana, bandeko nyonso, po tobocomprendre nanu mpena nanu. Pourtant bino bozofiga moto yango, na expliquer na bino. Belvi abimisi 350 $ na ballon moko. Siko soki ozwi 4 ballon, espesi combien? Na frais na ye, na frais ya motu te. Asombi bajus, asali badon na ye ndenge akendaka kosala, elekanaka epai na ye moko. Tomonaka mwana mwasi bato ndenge asalaka mosala na ye. Lelo oyo, likolo ya carton oyo, nayebi te so nakoloba bango ndenge nini, nayebi te biloko ezali na kati kuna oyo Belvi alingi asambwela. En tout cas, yaya, botouche mpo botouche te. En tout cas, bandeko na biso poto, so bolanda biso te, merci beaucoup. Mpo na moment likambo ndenge okomokendele mabe, bino bozoyoka kaka baoyo bato bazolobaka, mais bozobosanaki ndesi bato ya poto boyebi Bellevie très bien. Bino moko tomonaki na bavote tosalaki, bozofélicité Bellevie, Bellevie mwana malamu. Tomonaka mpe même na baémission, ah te, Bellevie, eh, Bellevie, eh, Bellevie. Soki boyoki likambo ya Bellevie, est ce eza likambo bokotiela yango commentaire mabe? Eza likambo mpe ya bino bokovandela yango mpe bozobenga mpe baappel, eh, na Bellevie, eh, yaya, eza nini, bandeko na biso? Eza nini? Ata balobi ke bolingi bokitisa bacomédien yango ntina suka, eza nini? Eza nini, bandeko na biso? Nini mabe nini oyo ezanga na ata bandeko na biso boza na poto lelo, botia biso bacommentaire? Nani na ndako na ye mabe ezangi? Nani na ndako na ye mabe ezangi? Nani na ndako na ye moto epelaka te? Nani na ndako na ye, banda balingana na mobali na ye, banda bavandi en famille, kimia ezalaka, koswana ezalaka te? Nani, yaya? Tozalaka na mpasi na motema, eh? Tozalaka na mpasi na motema. Eloko mosusu esalaka mpasi, eloko mosusu esalaka mpasi, esalaka douleur, esalaka douleur. Belvi ndenge aza na kosunga ya Belvi, asalela yango ntangwa te. Kosunga Belvi, abelela yango te. Biso bamisusu tu toza dinome nde omonga navandi boye, bela yeda ngai ti. Kosunga eza te kaka ke moto asombela lupango, moto asala elo boye, mutuka. Non, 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 non. Ntango navandi journée momanzana, nakepa motu moko boye apesi nga mbongo mo boye, edenga ata mpona kolia ya une semaine, eza déjà sungi nga, eza déjà sungi ngai. Yaya, totika eloko tozosala, totika eloko tozosala. Tofinga ata Coquette yango nde bobandaki na Coquette, mais bokóma na point ya Bellevie te. Bellevie aza moto torespectaka ye. Même biso moko na bato ya théâtre torespectaka Bellevie, mpo Bellevie ndenge aza, atalaka moto akorespecte te. Bellevie, ata oza mwana moke, ata oza yaya, ata oza mokolo, akorespecte yo. Yango omoni ke tozongiselaka ye barespect wana place tout. Bellevie la patrona, tobengaki la patrona mpo aza la patrona, aza social, aliaka na bato. Bellevie akokaka moto atangisa mai ya miso te. Même na biso moko bacomédien, même na biso moko bacomédien, Bellevie akokaka te, akokaka comédien azolela, akokaka te. To na bacomédien ebele baleka na baémission epa na nga, batémoignage na bango bapesa epa Bela, toyoka: ah te, ebela te, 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 ah mwana mwasi wana te, mwana mwasi wana. Toza na bafamille mosusu, tomonaka Bela lelo oyo, Bela akendaka azosoutenir. Bandeko na ngai, tokóma na point wana te, tokóma na point wana te. Mama na ngai, mama na ngai, soki oza mama na kibotema bomama, mama azalaka na temps olekani, olobi makambo oyo eza ya bosolo. Loba makambo oyo te ke ekobetisa bato mabaku mpo bafinga mutu boye, batiola mutu boye te. Mpo lelo biso vie, tala, mpo babela yango, eh, baza lokola bato bamilakisaka te, baza bato ya lolendo te. Bazalaka lekani na TV ke azolobaki: ngai naza na babien na ngai boye, tala ngai naza na bacollier boye. Bela aza bongo te. Mpo Bellevie lelo bazofinga Bellevie, lelo bangi basakanela, aza lokola Bellevie nyonso tu te. A Bellevie, motu to arespectaka. A Bellevie, soki atelemi place, osantiki mwana mwasi atelemi place. A moto oyo ke social asungaka mutu tout. Ye atalaka te. Ye atobimi lelo na ba théâtre yango. Soki oke oleleli ye, azalaka na kimotema bomama. Yango kimotema bomama na ye tomona yango partout. Afongolelaka même bato nyonso, tous les comédiens tout. Afongolelaka bango mitema, tomonaka mosali pa Bellevue nde ekendaka. Bellevue ndenge aza boye, aza na ba bureau na ye, Bellevue aza na bato oyo ye engagea na mosala, afutaka bango chaque fin du mois. Mama na mokolo ya lelo oyo ozofuta 10 personnes. Na 10 personnes wana okuna futelaka ndako ya 200, okuna futelaka ndako ya boye. Ozofuta 10 personnes mpe baza kimia na ba foyer, na ba foyer na bango. Eya lipa na nguba te, eh. Eya lipa na nguba te. Eza lipa na nguba te bandeko na ngai ya poto. Eza lipa na nguba te. Bellevue oyo toloba Bellevue. Bellevue oyo tozofinga lelo. Bandeko na ngai ya poto so mpe boye bomoni Bellevue yango bato azo gérer. Bato Bellevue azokamba. Ba mikolo Bellevue azokamba oyo lelo baza na Bellevue. Oyo Bellevue fin du mois na mutu na ye alalaka ke il faut nafuta bato, bato boye. Eya lipa na nguba te bandeko na nga. Totika. Tomeka nanu kochanger likambo. Eza te ke toyoki likambo ya bandeko na biso, topelisi moto na ndenge mabe. Toyoki likambo ya bandeko na biso. Ah, likambo ndenge tobi boye, il faut nalobela yango nanu. Te, eza bien te. Eza bien te. Même bandeko na biso ya ba journaliste boya na poto, ba oyo bosala makambo wana yaya lobi na bino boyebi te. Lobi na bino boyebi te. Lelo yo hotel mofingi Bellevue. Lelo yo hotel mobandi koloba buzoba. Eze tomonaki osalaki émission. Na émission wana tomonaki ozwi photo ya Bellevue ya vie ya ya XP Peshanga ya Sila oyo étalé. Siko bandeko na nga boya na poto ntango moto azo étalé ba star na bino bolandaka. Nde tovandaka toza na ba vie privée na biso. Nde tozalaka tozalaka na ba vie privée na biso. Est-ce que vie privée na biso na mosala ya théâtre ekotaka mpona koluka nini? Bino boza bato oyo bolandaka biso. Nasali théâtre na nga boye, na jouer kitoko, bobengi bo féliciter biso. Comment vie privée na biso ekoma na munoko ya ba journaliste oyo balaka na poto, avanda, il faut ayeba ke ye atekaka nguba, ye alalaka na etoko, eza mabe bongo. Est-ce que ba vie privée na bino ba journaliste ya poto, nani ayebi yango? Nani ayebi yango? Est-ce que comédien nini omona ye avanda na plateau, abandi kotanga ba journaliste, ata ba vie na bino eza boye? Comédien nini? En tout cas, bandeko na ngai ya ba comédien, bandeko na ngai ya ba journaliste, en tout cas, tant tosala mosala moko to mi respecter. Mais état que bino, état que nga na bandelaka eloko na répéter na ngai. Oyo akomona nde na oloba mabe boye, en tout cas merci beaucoup. Tiela nonga commentaire ya mabe. Tiela nonga commentaire ya mabe na oyamba na ngango. Na ko effacer ngo pete na otika ngo. Yo moko conscience pete, ah, mais comment ba ninga so na ko effacer te kozala. Mutu intel boye ato tie na faux compte na yo, mutu intel ba finga nga kovo, Nzambe na ngai nde. Hein? So eze dépend na ma. Okofinga ba comédien yo na ba problème, na ba comédien problème nini? Ba comédien ba defa ya yo te, ba comédien ba kipaka yo te, ba comédien ba yebi yo te. Yo kutu osali effort bato bayeba yo, obima lelo oyo ozwa cachet, to baka ba comédien ba tomboli yo. Mais kombo ya ba comédien wana munoko na yo eza nini? Eza nini? En tout cas, eze ba comédien oyo olobelaki, eh, en tout cas fin nango pene ekoki. Tant nazoloba naotia makwakala, nazotia eze de Panama. En tout cas fin na bino ya kolobela ba comédien ekoki. En tout cas fin na bino ya kolobela ba comédien na ndenge mabe ekoki. Navandi lelo naoloba ngo na esengo te. Navandi lelo naoloba ngo na pasi na douleur na motema. Bobandaki na coquette. Mwana mwasi bato azolela butu moyi. Bolongwe na ye, boke babela oyo alobaka te la patronne oyo biso tout respectaka. Oyo mutu nyonso tazaka bien na bato nyonso tout. Bobandi kombo na ye. En tout cas wana to permettre yango te. Wana to ko permettre yango ata mokie te. Na lobi yango na marché mona nga te. Na ko permettre eloko wana ata mokie te. Na point oyo boli bonyata. Na point oyo boli bonyata. Version na beti eza te ke o makambo na kosa te. Coquette abandaki koboya kozwa carton wana. Pourquoi pas mama wana pe tanga azoloba ke ah so nayebaki na nga ndenge abandaki koboya na ye faye na tika. Mama olobi nyonso tu wana te. Mama yo olobi kaka ke eloko yo omonaki ya koloba ke Bellevue natindaki opesa bilamba na ngai mpa bato etel te mama elamba chemise. Yo otangaki kombo ya mutu. Mpo na ngambo moko kovodo wana navandi boye nayebi ba discipline oyo Bella apesa epai na ye. Soki Bellevue otindi eloko mpo na mutu intel boyebaki Bellevue abenga mutu wana apesa na sentiment te. Asalaka makambo na ye na sentiment te, mais asalaka likambo na ye ke ayebi ke nakabeli kovodo mbongo, ayebi ke naosunga moto inteli boye, ayebi ke naosala mosala oyo. Bandeko na nga, tomeka kochanger. Bacomédien baza banguna na bino te, bacomédien baza mpe bazoba te, bacomédien baza bato baosala misala. Chaque fois bozokisaka mitema na bango te, chaque fois bozokisaka mitema na bango te. Boyoki motu moko asali direct, bokoti, bobandi kosabola comédien. Eza mpasi, baza bato, baza na mai na makila. Bamusicien bango wana, musicien nini ayokanaka likambo ya musicien? Na répéta yango combien de fois awa? Est ce que Fally yango mpe so tobandi koyoki lelo, lobi lobi kaka bino mo bodéclarer te yango? Bamusicien mosusu bazalaka te Fally, bamusicien baoleka lesu ndenge nini? Bino bofinga bango, bino bolobela bango mabe, bino boyina bango elonge na bango, bokomi so na bato ya théâtre. Totika kasi mosala yango mpo na place ke tofinga, bofinga biso malamu, totika mosala yango ti na carton oyo. Oyo lelo Belvin nga fingama na carton oyo, lelo Belvin nga fingama. Belvin abimisi 4, abimisi mbongo na ye 350 nde naobandela 350 na ballon moko, asombi 4 ballon, akei kosala badon na ye, asombi bajus na ye, asombi basaki ya babiloko na ye. Tomonaka Belvie wana mituka minene, akei apesi, azoaider mpo Nzambe azopambola ye yango mpo azoaider. So lelo oyo Belvin balingi basabola ye na potopoto oyo ezoleka ya buzoba oyo. En tout cas, bandeko tout bobimisa komba Belvie na buzoba oyo. Eloko mpe na obeta sete nango sikoyo yango oyo: tobimisa Belvie na buzoba, tobimisa Belvie na buzoba. Badirect na biso, baémission na biso, tofingana kaka ndenge omoi nde tozofinganaka, ekileka bongo. Tokotisa Belvie na buzoba oyo te, tobimisa Belvie na bétise oyo. En tout cas, bandeko na nga tu ya poto, naloba yango, nazalaka na katikati, mais soki eza eloko eza mabe, eloko bino bozolinga koyoka, bandeko mosusu te, bino botelemeli kaka mpo boyoki information koto moko mpe na information na bino mpe botikeli yango kaka bongo, bobandi kofinga, eza mabe. Bozozokisa mitema bacomédien na bino, bozozokisa mitema bacomédien na bino makasi. Bakomi na pasi na mitema, bazondima te ke eloko oyo nani akoki kosala bango, eloko ezobima ndenge nini. Yaya, tomeka nanu. Baza bato, baya bato baosalela bino mosala. Lelo so bozwi ata mwa valeur moke ya korespecter bango, ekosala bien. Lelo mpe koza mpe motu moko batelemi mpe asala émission moko, azoloba mabe ya bacomédien sur 100, ata 95 so bolobi mpe babien na bango mpe oyo oyo bozalaka, bozongi ata mpena na ndako, botali mpena: ah, Bellevie, ema ya misu na ye epesaka nga mpasi, Bellevie akɔtaka na rôle na ye. Ah te, motu oyo esalaka bien. Bandeko na nga, na place ke bino tu botelemeli mpona carton oyo ewuti poto, carton oyo mpe version nango mpe eza claire. Lo tomonaki bikote, tomonaki bato baoloba eh, Bellevie bamonaki ye na talon, Bellevie, mais na kati ya carton na talon ezalaki te. Ata bino moko siko boyoka degré oyo oyo bazodiminuer même bacomédie yango ya bino ya tosala. Bandeko ya poto mosusu ti bemani mambo bango oyo bauti bapoto, baye batiki bato bachemise, oyoki yango mpa bato te. Tomonaka bandeko mosusu mpe aza mpe na poto, atindeli biso chemise, basket. Seke tobanda kobanga mpe tobanga mpena kozwa ata ke ndeko moko obengi: ah, kovo, pesa nimero ya sapatu na yo. Seke na kobanga nanga kozwa mpe na kobanga nanga kopesa nimero ya sapatu mpo nayebiki un jour mosusu okoleka mpe osambwiseli nga nango. Bayaya, tokokende wapi? Bandeko na nga, tokokende wapi? Bandeko na nga, tokokende wapi? Totika mutu moko te boye atelema eloko moko boye, bacomédien nyonso tu babandi kofingama. Tomoni mwa oyo tobandaki décembre, décembre na biso tomoni, tosepeli: ah, bandeko na biso babali, mwa douleur elongwaki. Tokoti janvier, janvier komi nde siko comédie oyo afingama, comédie oyo afingama, comédie oyo afingama. Mpe bandeko na biso ya poto mosusu ya kosoutenir biso ya malamu bazali, bandeko na biso mosusu mpe bazosoutenir na ndenge ya mabe. Yaya, ata babi bolingaka bato ya théâtre yango te, eh? Ata babi boyina na bino bango, esalaka mpe bien botika kasi bango, eh? Ta nde baosala mosala ngo nde botiaka na bino commentaire te, eh. Ata nde botiaka commentaire ata na mosala yango, eh, ye kuna alati na ye boye, ye kuna perruque na ye boye, ayamba do kozoba na ye, esalaka bango bien. Eh, nasala nanga eloko mpona bino, ata nazwi nanga commentaire, eza bandeko nanga balingaka nga mingi, bakotiela nga commentaire bongo. Omwaki ekomaki na badirect, bozobenga alekisi ye Bellevie yango amimona. Yaya, eza mpasi na motema, eh. Eza mpasi na motema, esalaka mpasi, douleur oyo esalaka na motema, toyebi yango te, toyebi yango te. Bandeko na biso, oui, bien sûr boyedaka biso, bokoyede biso ata na mbongo te, botinde biso pe te, mais ntango otali déjà image na nga, otie j'aime na yo, otie commentaire na yo, obakiseli nga déjà ata 1 dollar, obakiseli nga ata mwa 1 vie wana, esali déjà bien, esali bien. Ndeko na ngai, Est-ce eza kaka yango wana ifo tosambwela? Eza kaka yango wana tovandaka boye, toyoka bandeko na biso bakomi kofingama ya des autres? Na moment oyo bandeko bazosalela bino mosala, bozondima na 100 000 vues oyo Bellevue azalaka biso akoti film dans 2 jours, 100 000 vues. Na 100 000 vues wana, bato tu batalaka Bellevue wana, bato tu batiaka baj'aime wana. Lelo kaka Bellevue aza mabe, ata moko akodefendre ye na aza te. Bandeko na nga, toyaka na posa na bino, bino mpe bokaka na posa na biso. Totika mopepe moko te ya ebanda kozongisa na biso na bino maloba. Eza mabe. Bomesana na biso, biso mpe tomesana na bino. Ntango botilaka biso commentaire mabe, hey, nga kuna lingaka na nga nde batiaka commentaire bongo, esalaka bien. Mais koma na po lelo tokomi kokende te, tokomi kokende mabe. Mitema ya bato misusu bazolala be te, baolala na mpasi na motema. Aotalaka e mosala nasalaka lelo, bato lelo bato bazoloba na nga boye. En tout cas, eswaka na motema. Bandeko na biso, kofinga ezalaka na solution te, kofinga ezalaka na solution te. Soki olingaka ndeko na yo, komela ndeko na yo, benga ata Kovodor, pesanga numéro ya Bellevue, pesanga numéro ya Coquette, pesanga numéro ya comédien boye, naa na besoin nalobela ye na entre biso mibale, esalaka bien. Bamama mosusu oyo nga na telefone na nga, bamama baobenga nga ti: "Kovodor, zala boye. Kovodor, kende boye. Kovodor, remarque na yo ifo ezala boye. Kovodor, memango na likambo boye, ezala boye." Baza bamama, baza bamama ti na motema na nga boye. Ah, nayebi ke mama apesaki nga conseil. Ah, mama boye apesaki nga conseil, mama boye alobaki na nga boye, mama boye akendaki na nga boye. Au moins ke tovanda, toyokaka kaka mabe, toyokaka kaka basambwisaki lelo Coquette, lelo basambwisi Princesse, lelo basambwisi moto intel boye. Mpe bato bazosala makambo yango eza mpe bandeko na biso, boyebi bango mpe, boyebi bango mpe. Anima Kwakala aza wana, Ezede Panama aza wana. Est ce que baza parti oyo oyo mpo bango fete nango bayika lobilobi, bayika lobilobi na mosala yango? Mais comment bazo bandeko na bino bakomi kosila loposo epa na bango? Mpe bandeko na nga, boloba eloko mpe te, bozo encourage bango bongo, eza mabe. Ndeko na nga, en tout cas nalobi eloko na mpasi na motema, nalobi eloko na douleur na motema. En tout cas nalali te, eh. Natali direct ya Marie Lor, nayoki bato bazofinga nani, la patrona. En tout cas eswaki nga. Mais valeur ya motu, respect ya motu, biso nde faut topesa bastar na biso valeur, biso nde topesa bastar na biso respect. Quel que soit likambo ezali, quel que soit mabe ezali, toyeba ndenge nini ya kozipa, toyeba ndenge nini ya kobomba bandeko na biso. Po so tobombi bango te, eza na moto akobomba bango te, eya na moto akobomba bango te. Biso nde faut tolakisa bolingo wana epa na bango, toyebaki tolingaka bango. Esalaka mpasi, bandeko na nga, esalaka mpasi makasi. Merci beaucoup na Maradona Miss. En tout cas lelo napesa mbote te mpo eza na mpasi na motema. Nasali émission oyo. Christian, émission na biso ezwi combien minutes? 30, eh? Merci beaucoup, bandeko tu bolanda. Nazalaka na besoin conseil na bino, nazalaka na besoin commentaire na bino, nazalaka na besoin baj'aime na bino. Ata kolobela nga mabe, ata kofinga ngai, mais au moins ke na mpasi otiela nga ngola awa, tindela nga ngo na numéro na nga. Namoni ke ndeko oyo aconseille nga, ndeko oyo alobi na ngai eloko moko boye, esalaka bien makasi. En tout cas merci beaucoup na bato nyonso tu bakolanda. Tokutani na direct, tokutani na direct na biso ya 21 heures, tokutani na direct na biso. Merci beaucoup na bato nyonso.